Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oluka moto ofunda. Babi mombaya moto bayibaki na. Eh, peut-être ezalaki mombaya mais bayibaki. Bayibaki na restaurant ya Frankfurt, bakanga bango moyibi. Nga kumu nakenda kosamba makambo wana. Ye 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 soki ngai te, me basecuritas banga babomi na pala. Maniki akokosela mamonaki na toyibaki so ndeni ozo comprendre ta nde ndeti lomwa bon awa nga eza na ngai te, ezali busu wana yaki mombaya na deboni bayiba, ezali busu wana yaki mombaya na deboni bayiba. Bakendaki ma bakangi bango moyibi. Mfiango azalaka danseuse ya Pepe Kale kala. Akanga bango moyibi. Ezali busu wana yaki mombaya na deboni bayiba. Bazalaka na mombaya. Nga alobi Alexis Wechi, mais quand tu j'ai dit Alexis et il se prend que non, Alexis bouta na pasi makasi, oyebi kaka croissant na kimokolo ndenge wana. Nasomba de croissant, nalia moko, natiki moko kwa mesa na dépassé, nakotya ngo ya te, nanotuna: ah, croissant nanga ezalaki awa, ekia siko babongolo baye moto ayibi yango, batyangaka. Siko croissant ngo nayibaki ezalaki au beurre, au fromage, au jambon, faut préciser mpe croissant ngo. Par contre mamona kutu moto ayiba nde Manike. Manike ayibanga croissant na aéroport. Parce qu'il y a des croissants que moi je mange pas. Nga aliaka croissant au fromage. Siko croissant nayibaki ezalaki o nini, hein? Préciser au moins ça pe bien mpona yeba so nayibaki croissant nini. Aya ya boyebi croissant na kimokolo, moi koke poto na kimokolo nde ya pasi na sepe nde oye Kinshasa baobeta yo. Baobetanga na sali nini? Et puis bana na ye mpena baobetanga vraiment, ata yo moko yo babobanga te ngai comprendre. Donc voilà un peu. Donc ah, mama mokolo, il faut se respecter, omoni bana boti. Obeta maswa. Aza moto obanga te, Kisasa atamboli mpe na Bandal. Atamboli na Bandal te, obeta maswa. So atamboli na Bandal, obeta makosi. Bandal te, Bandalungwa te. So akoti Bandal, akutani na bajaguar, baobeta. Atuna bato nyonso babeta, eza normal. Outi na famille ya pasi, ata batraite yo d'antivaleur, ondima yango kaka mpo papa bino, mama bino batangisi yo classe te. Neti nga boye nafandi, nga mwana John, so otraite nga antivaleur, ata opesa ye nga château na obima na okende mpo na éducation na nga. Oyoki? Yo oza antivaleur, nga aza antivaleur te. Bino nde baantivaleur mpo na visa bosali makambo ebele oyo moto akosala te mpo na visa. Bozangi na bomengo ya likolo mpo na visa wana kaka. E bino bato obrakai bato, bino bato okende mpa banganga mpo ozwa poto. Nga te, nga kende mpa nganga te. Omoni nga kende ola na cimetière? Nga te. Bino omoni nga nakende opesa lifuni? Nga te. Bino omoni nga nakende opesa lifuni? Nga te. Bino omoni nga nakende opesa lifuni? Nga te, nga te. Mano aza azali donc grâce à okoma ata Mano na cheville te. Eh, Mano c'est une grande dame, hein. Eh, yaya akomi na niveau Mano nde grâce epa Mano asitoche, grâce epa Mano asitoche, grâce epa Mano asitoche. Ozalaki na contrat moko bosignaki to lisolo moko boyokanaki mpo après concert to avant tozwa salaire moko bakofuta biso mpo tokosalela artiste mosala moko quelqu'un? Bamema bino tant que banani? Bainvité ya feti, okende feti, feti omoni kanda osaka anniversaire, opesi bainvitation. Est-ce ntango oya kuna bateni nga na ofuta bino transport to bozonga te? On était juste les invités. Non, qui les journalistes. Non, les journalistes. Grâce na Popol, so bazalaki mwasi na mobali, etonga toyeba ngo na Kinshasa asala badivers. Yo so mona grâce na grâce alakisa biso video oyo ye na Kinshasa baotama na Popol basali. Bazalaki baza babomba na bango. Babombi me babimisi na bango kamba moko. Babombi, après babimisi mbala moko. C'est flou. Ah yaya, nga ndimi nanga te. Nga ondimaka na test ADN, nga ondimaka na test ADN, nga ondimaka na test ADN. Non, c'est pour Popol. Après lobi boya na problème te na internet, eh. Yebi kasi nzela mosusu. Po bino boyaka boye kaka po ekomi oyo eza ya kutu te, nakosaka na ngai boye. Ere yango oyo aloba vérité, po vérité ebima kaka, eya nango malembe na escalier ti ekoma place oyo ekomela ekomi. Tomoni ya grâce na Yo ovanda ye na Kinshasa awa, yo somona Papa Mopaso baotama na grâce mwasi na mobali. Oh, yo compare Manu na grâce akoli a nazo na Kinshasa, ocompare na moto akoli na hiver, c'est pas normal ça. Bokoma kotia na Manu lubaki na makambo oyo, ça c'est grave ça. Ah. Non, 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 botia Manu te. Ben, Manu c'est une grande dame, Manu c'est une grande dame. Esalo ndeni bato bokende bango kozonga, tomoki Alexi yango aye mombani, toyebi position te, vali te, Jael mpe toyebi te. Est ce que nde ozomona nyonso akozonga? Te, baye mpenza ye azongi. Ye omoni neti mwana wana afinga bainsanité, alinga otanga komona ye te mpo afia malédiction. Ye na kimwasi akofanda, ye alinga azonga te. Eloko ezongisi ye kimobali, afanda wapi? Ye bakomotu akozwa ye, abetaka na ye kaka, aolalisa ata na salon. Voilà, Manike, bato babike ntango nabike Manike obela, ya des gens babike Manike eza neti bagene okoma osala bato osali kaka travail, oyoki na hôpital bacibi otonga oyo etelema. Nga namoni vraiment bakisi, vraiment baantibiotique yango. Oyo eza mpona bapoumon, oyo eza mpona malaria, oyo mpe eza mpona bapoumon. Manike mpenza azobela, bato babaki ozobela te, azokosa. Yango mpenza namoni. Ndeke ti nga créa buzz te, nga aloba vérité. Bato bakosaka eza bato bacréa buzz, neti babi nga no tosala buzz. Nga asala buzz te. Nga so naye na likambo na internet ya vérité. Donc natiki nanga ndako nanga, naye nanga na hôpital, naye ofanda mpona créer. Bato bacréa biloko wana bazali na otangela bino, bamoto bakomona bacréa bato bakufi, bacréa banini. Moto spécialité, moto a spécial na ocréer babuzz na ndenge wana ya bamaladi ya bato bakufi ezaka njo esi mobali nanga. Nde nakomosala neti babebe bo so bebe aleli mingi, atiaka babaye, ondire nakomobenda pema. Abi nanga kaka ata motu mpe fatigue, yo mpe bando oyo ozopema te, bastress, bafatigue na onamonaka stress, fatigue. Mais naoremarquer naoperdre appétit, nakomokonda. Ebetanga benga nauta Paris mpe ebetaki malili wana. Nde chance kutu nde médecin traitant nanga mpe awutaki mpe poto année passée na hiver, esalaki nde eza pneumonie sévère. Yango nazwa baantibiotique. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu. Merci na baabonné tout bolingaka émission na biso ba vérité awa na kati ya chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Biso mpe tolingaka bino mingi, bokonte juste kotala biso parce que biso misala kotala bino. Merci na baebonso, surtout bapartenaire lokola FBT misala nde oyo ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo oyo balingaka vraiment, baza bapartenaire na biso, aussi ke na Majabu Gospel, aussi ke basoutenaka biso, aussi ke na fondation ebele eza ya bato ebele, bafondation lokola ya Trésor Emuchi, je te salue aussi, aussi ke na vie na nga susu moto ya mbongo, le jeune millionnaire béton Simon Kamba, patron Simon Kamba azalaka na problème te. Ekokamwisa bino ndenge nini osala émission awa, tomesana kosala émission awa te. Nayebi ke déjà topesi bino rendez-vous ya pasteur Mike déjà na mois de mai oyo akozala na Zénith de Paris. Et puis Zénith de Paris le 27 juillet, toza na stade de Martyr avec pasteur Mike Kalambay, le chrétien, le chanteur, pasteur Mike Kalambay. Toza na ye lelo, Manique de John, oyo tozwa na hôpital, selo barumeur ezobima ebele, Manike alongoli zemi, selo mambe ebele ebele, toyebi te. Tozosola a na kati ya chaîne na biso ya Congo Liziba TV parce que toye bato tuninga leke 2 jours tomoni yo na Manike te, eza eza nini? Akoyesa biso maladi nini oyo abeli, parce que maladi yango azoloba nazomona yango un peu flou. Tozalaki nde dernièrement awa na Simon Kamba, tozalaki kitoko, tomeli masanga avec les boss, mais kosuluka boye Manike mba moko abeli, batake ye to parce que jour nasalaki na émission ya Manike, nasataki lokola moto aza na zemi. Osola yango awa na kati ya Congo Liziba TV. Bonjour Manike, bonne guérison. Merci beaucoup. Bonjour babonné sur Congo Liziba TV. Bonjour na babonné à Manique de John Tokos officiel. Nzoto ya nzoto, omoni nayesaki banda nayaki nzoto eningana, mais nasalaki kaka baeffort. Par après jour oyo tozalaki na le boss Simon Kamba, petit béton, babi moto aza azoparticipe na évolution ya mboka oyo, Simon Kamba, babi baa mibale te, ye vena ya sika bimi na sachet. En tout cas na bokasi na ye, tofandaki totala match et puis après et puis après nazongi, santé ezalaki kaka bien te. Nde bayomema nga na hôpital mpe mekoma osala ngai nde na ye awa epa docteur Koski, médecin traitant na nga. Tant tokomi awa, bapesi nga traitement. Ntango bayosala baexamen, bayosala baradio, bamoni ke non, naza na pneumonie sévère, seke nauti nango poto. Osantaki yango na ndeni? Te, naremarkaki kaka ntango na ye so na ye, omoni so bebe aleli mingi, ndenge atiaka, nakomi kosala yango, nayesi mobali nanga nde nakomi kosala neti babebe bo so bebe aleli mingi, atiaka babaye, ondire nakomi kobenda pema. Abi na nga kaka ata motu mpe fatigue, yo mpe bando oyo ozopema te, bastress, bafatigue na onaomona kaka stress, fatigue, mais nao remarquer nao perdre appétit, nakomokonda. Si ebetanga mpe na uta Paris mpe ebetaki na malili wana. Nde chance kutu nde médecin traitant na nga mpe awutaki mpe poto année passée na hiver esalaki nde eza pneumonie sévère. Yango nazozwa baantibiotique. En tout cas, nazosenga merci mingi na Simoni Kamba. En tout cas, ntango lobi, ntango na ye hôpital, donc natindeli kaka le boss message mbala moko, atindi mutu baprendre soin na ngai, batindi, atindi mbongo. En tout cas, merci vraiment le boss Simoni Kamba, merci Petit Béton, en tout cas merci les futurs sénateurs. En tout cas, soki ete moyen te, oyebi kama monde ezokendaki mbilimbi. Voilà, le futur sénateur. Le futur sénateur. Donc napesi mpe merci na MBT. FBT. FBT misala, ntango babengi mpe papa Paul Fikipo, nabi teleke kende otala nano makambo ezoleka kuna. Napesi mpe mama Nathalie merci beaucoup, parce que malade, il faut baassister. Oyebi ka biso ovivre na assistance. En tout cas, vraiment nasengi mpenza merci na papa Paul Fikipo, merci na mama Nathalie, merci na les boss Simoni Kamba. Soki te, vraiment nde nayaki wana, vraiment nazalaki bien. Voilà Manike, bato babike ntango nabike Manike obela, ya des gens babike Manike eza neti bagene okóma osala bato, osali kaka travail, oyoki na hôpital bacibi otonga oyo etelema. Nga namoni vraiment bakisi, vraiment baantibiotique yango. Oyo eza mpona bapoumon, oyo eza mpona malaria, oyo mpe eza mpona bapoumon. Manike mpenza azobela, bato babaki ozobela te, azokosa. Yango mpenza namoni. Ndeke ti onga créa buzz te. C'est ça. Nga aloba vérité. Bato bakosaka eza bato bacréa buzz, neti babinga no tosala buzz. Nga asala buzz te. Nga so naye na likambo na internet ya vérité. Donc natiki nanga ndako nanga, naye nanga na hôpital, naye ofanda mpona créer. Bato bacréa biloko wana bazali na otangela bino, bamoto bakomona bacréa bato bakufi, bacréa banini. Moto spécialité, moto a spécial na ocréer babuzz na ndenge wana ya bamaladi ya bato bakufi, ezaka njoka akangi bande na likolo, akosi, asala accident, ake na hôpital. Bato nga asala biloko wana te, parce que je tiens à ma vie. So na malade, na malade, so en bonne santé, na en bonne santé. Lekecu na oya boye na hôpital, na bandi okosake na malade, lobi malade eyeli yo. Lobi sikoyo so obeli ya so. C'est ça pourquoi. Surtout osantaki yango nde oyepa docteur atraité. Nde na ye, ntango basali baexamen approfondi, nde bayomonaki no eza coup de froid, eza pneumonie sévère. Donc yango nde moto koma osanga pema mokuse na naobeta yango kara, naozwa bato naomela. Ngai azali kasi naoki douleur, nasali fièvre, mais fièvre ngo sikoyo naotoka mpena nzoto epoli. Yango po ntango babeka naobela kala si na tuberculose ezalaka soki omosala ba poumon so ekomi touché, osala fièvre, mais so fièvre ekiti, otoka pene, otoki, mai ebimi na nzoto, wana yebaki poumon ekomi ozala touché. C'est ça. Non, bitele aza mpe na pneumonie sévère po anazwi coup de froid, chance eboti mai te. So ebotaki mai nde mabe. Oyo bakiso infection eloko olobaki. Infection pulmonaire. Pulmonaire. Infection pulmonaire. J'espère olondela batraitement ngo. Mais oui, yango baantibiotique naozwa. Moto ayebi, médecin ayebi, ayebaki no baantibiotique oyo ya malaria, mais ayebi ke antibiotique oyo eza ya badu ya poumon. Motu so docteur so asayebaki antibiotique oyo eza mpona poumon. Ezataka base na nini peut-être? Omela malili. À part ça, na biloko ozwa komela? Non, biloko na nomela, tika omela kala wana. Nazweli yango mpe bakisi oyo eza kaka malili, eyaka malili elekai makasi. Et puis bon, nayebi te, eza kaka maladi, mais nga mpena namoni eloko mpena leke tu natiki ofume ba 3 ans yango ku natikala na cigarette 3 ans yango, namela so même pas cigarette. C'est ça, eyaka nzoto nauti na leke tu malili ezali makasi. Si, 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 si. Ah, malili taka 10 ans eneja te, neige ekiti mbala oyo en plein capitale neige. Nga kuta na yo nabi namona nde babi neige ekitaka susu te, mais na Paris neige ekiti mbala oyo ya makasi. Tika yo okita te ntango ozalaki, ma eneige mbala oyo malili ezalaki makasi, malili mpenza osentir sunu oyoka neti baokanga baminus, oyoka neti baoka malili, malili. Si, ça veut dire que okomi otali trop basexy trop, ozomona wa dudu moke ozotiki yango peut-être. Omoni déjà kolata babilamba ebele, des choses oyo kaka yo misala olatelama moko, omona ye mona ti babilamba ebele. Mais important, batambala nsima soki ote na hiver, faut se protéger, parce que nga mpe ebetaka sous Covid, ebetaka nga mpenza. C'est important, nga vraiment ebetanga na ya boye quatrième jour na Paris na. Mais na ovanda kaka 2 jours na ndako, namoni TikTok eningani, namoni bamisusu bayeba bi nayibi croissant. Si tokóma na part wana, ovoya toza mpenza na Manique de John oyo toye na hôpital, parce que ye vraiment komi va moto tozalaka ni aire nyonso so likambo fo na assiste, fo na ya yango na ye ntina hôpital. Vraiment azobela, bakisi yango wana. Omoni ke malili abetaki, esalaka bongo toujours wa. Vraiment bozite teke oyo akosi, non, aza vraiment na hôpital, abeli lelo. Manike de John, malgré toza na hôpital, mais faut oza mpe ya kokweya te, oza ya kolala te, faut kosola mpenza makambo yango ezala important. Sikoyo nakoloba, Manike, yebisa biso d'abord, tomoni likambo baki oyo baki de mare na Mombaya bayibaki. Na maison ya bato. Na bosi na maison te, ezalaki na restaurant. Na restaurant na Frank, oui. Na Aubervilliers. Pembeni Aubervilliers, eza Aubervilliers, oui. Bakendaki ma bakangi bango moyibi. Fiango azalaka danseuse ya Pepe Kale kala. Akanga bango moyibi. Peut-être na kosala erreur, babi bazalaka na mombaya. Nga alobi Alexis Wechi, mais quand tu j'ai dit Alexis et il se prend que non, Alexis bouta na pasi makasi. Oyebi kaka croissant na kimokolo ndenge wana. Siko croissant wana ayibaki ezalaki au beurre, au fromage, au jambon. Faut préciser mpe croissant oyo, parce qu'il y a des croissants que moi je mange pas. Nga aliaka croissant au fromage. Siko croissant wana ayibaki ezalaki au nini, hein? Préciser au moins ça pe bien mpona yeba so nayebaki croissant nini. Aya ya boyebi croissant na kimokolo, moi koke poto na kimokolo nde ya pasi na sepe nde oye Kinshasa, baobeta yo, baobeta makasi. Amai na poto na okipe te, nde oye Kinshasa, place nyonso okuta na Jonathan, obeta yo. Et puis zala sûr ke ozwa ata ntango ozongisa ata commande te, baobeta yo. Zala no calme, obetama propre, obetama. Soaza moto obanga te, Kisasa atamboli. Atamboli na Bandal te, obetama so atamboli na Bandal, obetama kosi Bandal te, Bandalungwa te. So akoti Bandal, akutani na bajaguar, baobeta. Atuna bato nyonso babeta, babeta Benji, yebi babeta Benji na zone présidentielle kuta obela kuta abeta mwana nga, abeta Benji, aobela. Ofunga mama na nga te, okutani na nga siko obeta nga te, abeta Benji ya kao, aobeta, obetama na yo, obetama na yo, kobanga te, babeta na bango oyo. Voilà, merci vraiment. Eza mpenza mpasi mpenza na makambo ezoleka oyo. Croissant, est ce que koyiba croissant? Nga moko na kati ya porte-monnaie na nga, nga jour na oke poto, nga jour bovoyage bino, bosanga même gopasi na njor asomba, nasombisa yango na nko. Ntango bobima bino nyonso, suleka oka bimisa 500 $, apesanga ya badido ya dido, natia na porte-monnaie, makende nango sule tia. Banda kobimisa bato nyonso, ebanda bobima, bokende. Abanda ozela po abimisa bino, abimisa, tala liboke mongo, apesa, abikende wa mama abana kende promettre nga kozwa nga bipo eza na ozonga bino mona sula. Banda ozwanga neti bino, totala yo, totala yo, totala nde baobetela yo, totala ofunda mpa na oluka moto ofunda. Babi mombaya, moto bayibaki na. Peut-être ezalaki mombaya, mais bayibaki, ayibaki na restaurant ya Frankfurt, bakanga bango moyibi. Nga kumu nakenda kosamba makambo wana. Ye soki ngai te, me baspiritas banga babomi na Paris. Nakenda tie pa Chuchu Lwambo, bakombata balanda ngai, Pierrot Leblanc témoin. Nakenda na restaurant Chuchu Lwambo, nazobondela bazeko baspiritas babetete nga. So bobeti nga nde na swana wata esama be, botika ye. Donc aye nzela mona ngai, botikaka, botya se. Lelo yo oyo otya mono, osengai pardon na Paris. Likambo naloba yai nane, nazomona bazokanela ngai, bolimbisa ngai, nazokoka kotambola te. Osengai pardon nga oya oyo baspiritas bakangisaki yo monoko. Me yo kutu ozwi ata chemise ya Versace, yo na ndimi te, ozwi ata eloko ya malonga te. Yo koki otambola na Paris? Yo mombaya kuta bandaki kotambola, reste bandaki kotambola, baidor bokola bayeki batamboli. Yo tamboli, obatama lokola puku, obatamanaka. Yo tamboli na Paris awa nde pene awa nde kokota banda natala awa, kota banda nga mona. Abi atraité ingrate, oza mwana mabe, moto amemi oyo poto kutu azoregretter parce que alobi ebele, bavideo eza. Abi atraité, mataki oyo mabe. Alexis abi oza eloko te, oyo osala eloko te. Kasi akota bandal, batala ye. Eloko mi kolobela Fally mabe, koboya bapoto na yo, koboya poto Fally oyo. Imagine ata na vino koke poto. Papa baona mama nango bamemaki ye te. Yango na ketch, yango na concert ya Belgique, alata ketch etoboka, mais aa na poto. Na poto kalata ketch? Alati ketch etoboka ya pembe na concert ya Belgique. Nzambe azoyoka, ketch ya monene efungaka, ketch yango ko ekoki ete akangi yango tema mingi, efungwami na concert. Ata moto alata ye bien na concert ya Belgique, avaldi tambo esili, valdi kaka. Valdi moto alataki comme il faut, na ngamu nalataki elamba malongani. Bango bazwi na poto, baotambolela wapi? Soki azongi wa bavandi, batikali. So azongi na po place aovanda wapi? Ndenge azala na poto wana, esika te, aofanda wapi? Ndako akenda ofanda, ndako na bango bakenda ofanda, babukaki yango na nini, bake kokotela bato, bato babengani bango. Ye moni nakenda nasala video na toilette publique. Nga na otuna bino, mponi bolakisa bandako banda olala te? Mpo nga banda olakisa na chambre na banda olala, eza normal. Outi na famille ya pasi, ata batraité yo d'antivaleur, ondima yango kaka mpo papa bino, mama bino batangisi yo classe te. Neti nga boye nafandi, nga mwana John, so otraité nga antivaleur, ata opesa ye nga château na obima na okende mpo na éducation na nga. Oyoki? Yo oza antivaleur, nga aza antivaleur te. Bino nde baantivaleur mpo na visa bosali makambo ebele oyo moto akosala te. Mpo na visa bozangi na bomengo ya likolo, mpo na visa wana kaka. Mais ngai na antivaleur te. Bango nyonso wana bazangi na bokonzi ya likolo likolo, bapesi bango, bapesa bango visa. Mais ngai nazwi ya facilité na bonzambe. Ntango traite nga mabe na olongwa mba moko na ozela kutu te, mpo atako bosali yango nini, passeport na nga bapasoli te, na okota wana ambassade ebimisa visa, po passeport wana Fabrigas moto asalaki. So nazali na corona te, me nakende poto na Fabo. Ebino bato obrakai bato, bino bato okende epa nganga mpo ozwa poto. Nga te, nga kende epa nganga te. Omoni nga kende ola na cimetière? Nga te. Bino omoni nga kende opesa lifuni? Nga te, nga te. Yaya, boyebi nde bozwai visa, onyokwama, bobomba ngo lokola diama na banzoka, mpo nzoka sukoli na savon, basango ti esili, basavon nyonso, basango esili kuna epa bamupe likoka azwa visa. Nga te, nga nakende ka ainsi dit l'Éternel. Papa Herbi, voyage ezali prophétie ekende. Nga te, nga nde natambolaka bo, nazalaka camarade te, nazala camarade nanga eza mobali nanga nyonso, yango eza mobali nanga. Tokende na nganga te. Tose bino boyebi nde bozweli visa ya bobengaka ingrate, bino nde baantivaleur. Nga naa na mona mboka oyo, ngai naa na mo ya société na mama ya Congo. Jamais na ofanda na koti na bureau ya ministre, aloba nake mani que vous a traité d'antivaleur là-bas. Non, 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 nga te, nga aza antivaleur te. Je connais le mot et je connais comment, combien ça pèse. Nga te. Esalo ndeni bato bokende bango kozonga, tomoki alexi yango aye mombani, toyebi position te, vali te, Jael mpe toyebi te. Est ce que ndezomona nyonso akozonga? Te, baye mpenza ye azongi. Ye omoni neti mwana wana afinga bainsanité, alinga otanga komona ye te mpo afia malédiction. Ye na kimwasi akofanda, ye alinga azonga te. Eloko ezongisi ye kimobali, afanda wapi? Ye motu moko akozwa ye, abetaka na ye kaka, aolalisa ata na salon. Ozo comprendre? Motu moko akozwa ye makambo. Ozotraite ebonga yango. Asala yango te. Bongo bango moto aoleka na te, alobi nga balalanga na bamesene nyonso. Mwasi, mwasi pene oyebi nga balalanga na mibali ebele. Mwasi ya Congo oye, Mobutu chance akufa. Mobutu ando atolere makambo oyo te. Mwasi oyo akomisambwisa bongo, bango ye place afanda eza te. Et puis poto ekomi mbilimbili. Tant kaka concert esili, ozwa wapi? Ozwa wapi? Concert esili, ozwa wapi? Manike, eloko moko. Bato mosusu bakosaki tike no te. Nga baprésente nga na podium na obwaka yo, yango bakabele bango ba 5 5. Osikoyo obwaki ye na concert te, concert epesili, oyo baprésente biso na podium te. Nga makambo naokela Paris, Manike, baprésente nga, baprésente biso wapi? Nga baprésente biso concert, concert ya 2 heures du temps, baprésente biso wapi? Fally ayobeta concert na ye ndenge babi baprésente biso kuna, biso toyeka feti ete Manike kaka nga napesi mbongo na yo kuna, babi baprésente biso. Yaya, bokosi bato. Sikoyo bato bacomprendre te, bakosi bango. Ntango sikoyo bacomprendre keleke ti bakosi bango. Manike, tosola no, parce que eloko oyaki mpe mwa mbilinga mbila, tosolaki mpe na Dani Senda. Likambo, est ce que avant bokende poto ozalaki na contrat moko bosignaki to lisolo moko boyokanaki mpo après concert to avant tozwa salaire moko bakofuta biso mpo tokosalela artiste mosala moko quelqu'un? Bamema bino tant que banani? Bainvité ya feti, okende feti, feti omoni kanda osaka anniversaire, opesi bainvitation. Est ce ntango oya kuna bateni nga na ofuta bino transport to bozonga te? On était juste des invités. Non que les journalistes. Non, les journalistes, on n'était pas des journalistes. Na tanga ifasiki kuna, tatanga ifasiki kuna aza te. Mais toki bamosusu bamurmure ke baosenga bambongo, bapesi biso eloko te, baotonga neti demure abi fallait azwa mbongo tant que ye moto asali mosala kitoko. Asali mosala wapi? Na Arena. Ye moto abimisa ye Fally te. Mosala Arena esalama kala. Ata tobandi osala mosala Arena, bango bazalaka te, mpo Fally ntango abeti Bercy, nga na Ken tobulaka, tobi te, ah, Fally obeta Arena, Fally faut abeta Arena wana. Nga na Ken Piana, Fally faut abeta. Toyebaka te ke babeta 3 Arena, mais toyebaka ke babeta Arena. Ozo comprendre? Neti nga nde nalobi boye, chemin de la gloire ntango esila kaka, bato obeta Bercy. Chemin de la gloire ntango ebima, ntango tobanda promotion, ntango ekoma tobeta Bercy, la team ebeta Bercy. Eza na motu bayokanaki contrat? Eloko te, eloko te. Moto asinya contrat na ye victime aza te. Eloko te, motu te, motu te. Oyo amoniki il faut afute salaire, aya na monene yango azwangaki avant. Akaza bafute salaire, ake ozwa bafuta salaire. Sikoyo bafuta yango na nani? Nani afuta ye? Edi Badiata, moto otanga so te, soki asala na nini na politique, soki aza meilleur ami ya Fally. Il travaille pas à l'aide victime, il n'est rien dans la musique congolaise. Nde bakoma kotia makambo ya sule, nde bakoma komélanger na bameli melo. Ye aza meilleur ami ya Fally. Ah oui. Aza musicien te, azali ya influenceur te, aza mécène te. Mwana bato atanga classe, aza asalaka makambo ya politique. Bakoma kopote babuzoba. Bon, nani aofuta bango? Na bureau nini bakokende ozwa mbongo? Po ntongo ofutama, il faut oza na bureau moko quelconque, hein? Kende na bureau tel, secrétaire aza wana, aobimisa enveloppe, aopesa mbongo. Babai bafuta bango combien? Voilà, ndi kaka toyokaki, esalaki mpenza mwa makelele makelele, mais tomonaki émission moko jour asali, aolela abi ya cause na yo, famille, papa, bana ye mosusu, bandeko na ye, bacousin mosusu balingaka ye so te, parce que badires na yo na TV oyo loba eshoka ye. Peut-être bandeko ya baba mosusu basolisaki te, ata tokufela koko na ye, bato mosusu baye te mpo ye obebisela ye réputation ke apona Prince, mamba Prince ozoloba oyo aleli na plateau. Mais wana balarme de crocodile tia olela na plateau. Ntango afinga Prince, ayeba te kafinga bandeko ya babe wana. Ndeko ya moto wana propre te, okoma koattaquer mwana bango, kasi bantu talo na miso simbula na mbula, bakoma mpe koattaquer ete emo yanga nini na kati. Aza ndeko ya babe ya propre te. Oyo batika ososi eza bandeko ya babe ya propre, bana mama na ye, bana mama na ye, bana tata na ye. Ye awa sikoyo akende, ngai na oswana na ye, awa tia Prince na miniature pwani, po bango batikala na mwana na bango, ndeko na bango akufa, héritage na bango mwana na bango. Sikoyo koma otya mwana na bango na miniature kwani, baosolise pe te. Famille wana esociété, akangama kaka na bango, akangama na bayaka osengi moto ko alandri na opusa na pembeni te, moto ko apicha société, parce que mwana wana aza koattaquer aza mwana na bango propre. Ye abombaka mwana na ye na nsima mokongo. Babêtises nyonso mwana asalaka, mwana abala mwana mwasi, atya na ndako, alobaka te. Oyo ayenda abomi na sama pa Prince na bimisi na balabala, po Prince aa mwana na ye te. Basolise pe te. Famille ekabwana na bongo te, famille ekabwana. Aleli mpenza. Aolela kona, aleli te. Famille ekabwana bongo, famille ekabwana ko, parce que ntango bango bakufeli, basali perte, yo tikali na ndeko na bango, moto abimisa, okomi ofinga, okomi kolingo détruire na mwana na bango, baolingo pe te. C'est comme ça, baolingo te. Voilà, c'est comme ça bozwi éclaircissement oyo Manika esi biso na likambo. Bango bapekisaki ye atangaka nkombo ya Prince te, atika mwana ya basi. Soki azofinga nga, afinga nga Manike, asimba mwana ya babia te. Ye lokola aza kaka na koma mwana babia na monoko, bango bakolinga ye, baolinge te. Baolinge te. Landri na ndeko ya babia propre, Landri na ndeko ya babia propre, akolinga jamais ofinga ndeko so. Ndeko ya babia abaolinga te. Finga Maniki, botikala na Maniki, bosala babêtises na bino, botika otya bana ya babia na kati, mpo bango basala perte, batikali batiki batikeli bango bana, bino okoma. Abilanda asolisaka ye te, landa alo ndeko na ye akufeli mwana ye te, aleli mpenza. Ntango afinga Prince, ayeba te kafinga alandrine directement. Dakris kutu akufela mwana nani, Prince abenga ta Dakris. Abenga ye poani? Ntango biso tokufelaki, ye abenga ye biso, aseka ye biso ti ntango ya kufeli. Sikoyo biso tobenga wana poani? Mpo tobange biso tokufeli, yo oseki biso, yo mpo okufeli ti nayebisaka ye nga be okufela, oyoka pasi. Nga nakufeli koka mwasi, akufeli koka mobali, ayoki mpasi. Oyo biso bisiko biso obenga ye, asekaki biso, biso obengi nga kuna, souhaitaka ye bacondoléance, ye aseka ngai. Parce que pourquoi bokoma baniveau oyo bomona, bovandi boye lelo, lobi omoni bosolo lisusu, lobi omoni boseki lisusu, bokomisa bato ndenge nini na mito ya bato? Nga mpena nde naza boye ko, nga mpena nde naza boye, nde nafandaka boye. Nzoka ayebi na motema neke nomani kende eza na otika olingaka basu te, ayebi yango. Eloko asuka asala ngai ya mabe oyo, nakenda prison. Nga nakozwa jamais, nazwi eloko na nga olia, natiki ya fandi wana, monaka otielanga poison. Ye nde ayina biso, po ye nde abanda kodétruire biso, ye nde, ye nde ayina biso. Voilà, tant tocomprendre que no alingaka biso, topusa pembeni. Poani poani mpo tobange eloni, tozwi epa na ye, eloni tozwi epa na ye, tozwi eloko. Voilà, makambo oyo ezosala mpenza fo yali bato bazo. Yaya, yaya Alexis, soki babengaka so nani, hein, préciser na croissant nayibaki en aéroport à Kinshasa to na aéroport à Paris. Pour quand vous dites des choses oyo eza ya solo te, il faut précision ezalaka. Toza awa, toza awa leke cukanga data lelo, baoya ti kofinga ezala na terrain, oyoka nde baofinga Fally. Toza bamisu bakomosenga mbongo ti bakomosenga mbongo, baobimisa vérité. Nga omoni, est ce que ntango nga na yo ya na émission na yo, nalobi makambo touti, makambo eleki na poto? Jamais. Est ce nalobi makambo esalami na poto? Nabombi te. Baoya oloba makambo esalami na poto, po makambo ezali, bango nde baoloba makambo. Esalami. Nayebisaki amemai bato mabe, po ntango navandi na bango na vengai, bato oyo nyonso baofinga ye, oyo bamesana ofinga. Yango moni nga na mibendeli déjà avant mpo guerre wana nabunda yango te. Mpo apesi nga mosala makasi, ayebaki kaka kena so bafingi Manike ozala te, nga na babunda yango susu te. Ah, il faut babundana nango mbala oyo. Ah. Acomprendre que non, ntango yo opesa bato wana confiance, ozopesa bango bafaveur, na préféraki ata amema ata amema ata babino, amema ata bakeri chimpiki, amema babande des assassins wana oyo wana lobi bakotia ye mbeli. C'est mieux kutu batikala. Ntango balofinga ye, nga naza susu te, baotala Manike azalaki Manike moto ano défendre. Ozo comprendre mpo nde eza wana nde oyo wana paya osenga mbongo ti po bana prêtre te. Biso oza na Simoni Kamba. Ah oui, hein. Mama na prêtre petit béton. Petit béton. Lelo Mama, mpe nazali ntango tino makambo te sur Grâce Tembo esi Popol. Tobaki Grâce engaka kongo lokola la fille oyo azalaka azala na Fally, attaché de presse wana. Mado Lubaki. Manu. Manu asali. Grâce akomaki kokomisa copine bayi Manu ayebi ye te. Grâce engaka kongo lokola Manu. Est-ce que c'est important? Grâce amonaki 11 koleka bino nyonso. Grâce amoni 11 nde. Aza kozala te place ozalaka te, akipaka bino te, afréquentaka bino te. C'était cause à quoi yango créé moi malgré elekaki nango, mais oyo meko mpe koexpliquer biso, c'est grâce aza bazalaki esika mona Manu na pa Fally. Manu travaille avec Fally. Manu aza manager, aza chargé de presse ya Fally, aza assistance personnelle ya Fally. Manu n'a pas Manu ma, grâce à komi Manu ata na cheville. Manu. Manu aza azali donc grâce à comme ata Manu na cheville te. Eh, Manu c'est une grande dame, hein. Eh, ya ya combien niveau Manu nde? Grâce c'est pas Manu asitoche. Grâce c'est pas Manu asitoche yaya. Manu c'est une française. Non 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 non. Boyeba ndenge botraite. Parce que grâce à bi aza na 11 koleka bino ya. Aza na 11 koleka, est ce que nga na ke ya aza na 11 koleka nani, mwana na Jael ana 11 koleka oyo babengaki nani? Des mères. Des mères. Manu te, neti nga na na niveau na bango te, nga na mère. Omona na poto, omoni nga na sangani na bango te. Mais ne comparez pas Grâce avec Manu. Manu fait son travail, elle a étudié pour ça. Et puis, attends, on a mboka mindele. Manu c'est une française. Hey, wesh, attention. Hey, hey. Boko makuna te. Manu alikolo makasi. Pas grâce à Sitoche, pas Mais oui, mais oui, Manu, Manu, Manu c'est une française. Manu a mundele, à la peau noire. Azali assistance personnelle, ya ya ye mutu apesaka ba stratégie. So fallait omata, so fallait na kati ya loge ye moko bavandaka ye na Manu. Oh, bokomi na Manu ndeni. Bokomi na Manu lubaki ndeni. Manu akoti su na makambo. Oh, grâce à tourna te bon, grâce à Tchaka Fati na à Tchaka Fally na ba statut na été. Na Facebook no mwanda akumisa Fally, akumisa po ba balonga rash batika papo. Omona nda akumisa kete. Yo so mona na statut ya Manu atie Fally. Manu et Fally travaillent ensemble, on lui paye de la, on la paye de l'argent. Eh, ils font de business. Eh, bon comparer Manu na makambo te. Grâce à nani pas? Oh, grâce à chroniqueuse et pas Fally. Ah, et, et pas Manu aza nani? Non non, Asitoche. Manu a mwana ya bana mindele. A mwana ya bana mindele. Manu atangi na poto, Manu avanda na poto, Manu abotami na poto, Manu ande mona ete. Ni na niveau étude, ni na niveau éducation, ni na niveau Manu eloko musala sala et pas Fally atangeli yango classe na mboka ya mundele, mundele mutu atangisa ye, aza mwana ya mindele. Yo comparer Manu na grâce à Koli a na zone Kinshasa, comparer na mutu akoli na hiver. C'est pas normal ça. Comment kotia na Manu lubaki na makambo oyo? Ça c'est grave ça. Ah. Non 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 non, botia Manu te. Ben, Manu c'est une grande dame. Manu c'est une grande dame. Non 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 non, ne mettez pas Manu dans Mais ces lelo bêtises. mpe aza na zemi na Popol Mpasu azobota, okoloba nini mpona bango? Bonne chance. Bonne chance. Abota mwana na ye, bonne chance na bango. Si réellement aza na zemi ya Popol, si réellement eza ya Popol. Pourquoi tu dis si réellement? Mais réellement, si réellement, un homme n'accepte pas la grossesse comme Popol. Bah, mon ami, tu vas quand? Oh, loba. Oh, toi, vas te quand même. Si, pourquoi tu dis si réellement? Si réellement, c'est pour Popol. Après, lobi boya na problème te na internet, hein. Yebi kasa nzela mosusu. Po bino boyaka boye kaka po ekomi oyo eza ya kutu te, nakosaka na ngai boye. Ere yango oyo aloba vérité. Po vérité ebima kaka. Eya nango malembe na escalier. Ti ekoma place oyo ekomela ekomi. Tomoni ya Grâce na Yo vanda ye na bakale. Kinshasa, ah, yo somona Papa Mopaso baotama na Grâce mwasi na mobali. Oh. Oh, tomoni po tosala émission pa Frank osoulever likambo olamusi so bato eh? Po grâce ayeba bafali banini eyaki ezongi, mais tomoni papa asalaki émission abike ye nde aza mobali ya Grâce Tembo. Akosaki biso. Yo vanda na Kinshasa, tokendaka nini, invité nini, tokendaka conférence de presse ya Wata. Omonaka papa na Grâce bazalaka mwasi na mobali? Bakomi mwasi na mobali yango kasi mokoni po martyr Awata ekoki obeta makala. Bakomi mwasi na mobali kaka 2 semaines après, deuxième mpe 2 semaines. Nga nazoba te. So balakisi esanza, atali mosapi. Nga atala asanza esika euti. Grâce na Popol, so bazalaki mwasi na mobali, etonga toyeba ngo na Kinshasa asala badivers. Yo so mona Grâce na Grâce alakisa biso video oyo ye na Kinshasa baotamba na Popol, basala. Babombi me babimisi na bango kamba moko, babombi, après babimisi mbala moko. C'est flou. Ah yaya, nga ndimi nanga te. Nga ondimaka na test ADN. Ma test ADN. Baboto basala test ADN, bayeli biso po tondima. Sirema mwana nini kozala papa te. Non, on ya basali te. Tomonaki mpe na bakali na video na Saint Denis wana, Grâce aoki me bazalaki na bakali na Place Bakali. Ya Prince Bakali ayaka concert ya Fally. Prince Bakali azalaka kuna epa moto ya Montfleury. Bato nyonso ya Montfleury bayaka concert ya Fally, bato nyonso ya Fally bakende na Montfleury. Bango bayeba nini baosala. Moni jana basala wana. Un jour momoni nga na okota na makambo wana te, mais un jour moto moko amona ase abimisi balula na bango. Ozo comprendre? Abimisi balula na bango. Mais nga sikoyo, lokola nalingi na kokotaka makambo wana te, toza na famille moko, togarde famille, togarde réputation ya famille. Na famille, ata baproblème ezali, c'est la famille. Ata osiliki ndeni, kobimisa nyonso te. Mais bato wana touti na bango poto, baobimisa makambo oyo bamoni kuna, baobimisa yango un jour, baofinga Fally. Tozawa yango. Ngai na mibendi déjà mpo guerre wana na otala yango ata na misu te, na oloba yango te, na okipa yango te, mpo nayebi. Est ce que nde olobeli mamba Fally bokasi ndo babengo soki oke pota Fally okende? Nadeya na poto Fally na maboko te. Nadeya na 3 ans, naoke su combien de fois. So esili, babengo so oya. Te, esila sikoyo te. Ntango esila, nazwa deya mokanda. Nadeya na 3 ans. Voilà. Nadeya na poto, naza na poto Fally. So nandaki elobi na okende olandela na maison Schengen. Yaya, na olandela nini na visa yango? Bato te, bino ba antivaleur po bana bino po badéconnecte. Bozela, naoke Paris, bozela nsima naosala kini, naokendanga poto. Bapesanga cadeau ya visa, nazwa visa, c'est tout. Omoni visa na yo, yo ozoseka po ebike visa nanga jamais bakoyebi. Donc nde eza wana, eza famille na nga. Eza que non, ye moko alobaki aller soutenir d'autres personnes que moi. Il nous a donné la permission de partir. Je ne sais pas pourquoi vous vous attachez à lui. Alingi lisusu. Il veut pas. Bon, même il a salité. Il veut pas. Il n'en a plus besoin. Tolobelaki, apesi cadeau ba visa, moto aza na besoin, afuti billet na ye, akei. Moto ata olobi nini, active yango te. Ezali bopesaki ye na gauche, ye pazongiseli bino na droite. C'est tout. C'est pourquoi il a dit: partez. Lobela mutu nyonso. Lobela mutu nyonso. Na na posa bolobela, lobela mutu nyonso. Sikoyo nga nakangi sikoyo le côté le plus fort. Tala, omoni bino nyonso boloba omanike boye, omoni bato nyonso baye otimba, ekomi omanike afinga Wata. Botimbeli e, botimbeli ke je baluki e ya so oye na la team na obengano. So boye na obengana bino, toa complet, toatanya mabedi lekechu ngai na bajeune bino te so. Mais déjà Fifi si bazala wana. Oh, Stone azali. Stone azali na ngai, yo tanya mabedi, Stone, bango bato wana nyo, mais bango nde te mpo bakoya. Nayebi ke bokoya, boyokana bino suni. Mais omoni disque ya nani, ya Robin oyo tobima, oyoki yango? Eza kitoko. Non, nayoki yango te. Babi abimisi son moko ya kitoko. Non, nayoki yango te. So nayoki yango. Omonelaka évolue ke bien. Ah, mama yango ya prison nde toloba te, na prison Makala, prison nde ofutaki konga asi na bina yo baki prison te. Siko tobela maladi na okopandi, esaka mpasi obino mpe obaki prison. Siko tobimisaka bason obino, otekala ata parfait ndenge oteka wana. Omoni sikoyo makambo yango ya kozwa poto na ndenge abien te, nde esuka memaka ye Bercy. Omoni nde esukeli ye, akomi ona na prison te. Nalingi prison te, prison sikoyo, prison nini batya yo? Okomaka likambo ke prison. Prison, peut-être mpe biso ya prison, yo komaka prison. Baémission nyonso naotaka nga mpena nalingi prison te, eh, président, hein? Ah. Nde ozomonela makambo nde omonela nde. Omoni, so olandaka bato, mais lelo oza na chaîne te. Ah oui. La peur, c'est contagieuse. Ah oui. Naosala likambo te, naobanga. Ah oui. Ekomisa moto na prison moko boye, nakoaffronter eloko te, naoba. Kasi likambo mpe yanga motema, bakotanga mpe na même prison na bango. Nga bi te, nga te, nga na prison na bino te. Nga komona maniki, nga naza na bafani na nga. Bato batalaka nga, baza ebele. Batalaka nga, oyo mpe batala, bayokaka nga, bazali. Alors nakoza na prison ya motu moko te. Je suis libre comme l'air. Barobino bamikotala na baprison moko, na barando moko boye oyo musicien kozala nango te. Ntango oyo comprendre yango, c'est trop tard déjà. Bobebisa makambo ebele, ozo comprendre, bobebisa makambo ebele. Est-ce Innoss'B akomema mpo ya Robino te? Robino pèse plus qu'Innoss'B. Ntango Innoss'B akomopesa Robino, Robino asibi akiti na se. Oye nde ifo ayela mwana bacontra. Ntango papa mwana akomopesa papa, Innoss'B akorrigea ye po aloba afinga Innoss'B. Ah oui. Innoss'B akorrigea ye ebofinganga, mais ye wana azwa contrat, tu comprends? Parce que en 12, est-ce que bandaki wana, j'espère? Kasi 12 ebanda wana. 12 ebanda wana, 12 ebanda wana po apesa position. Ah ouais. Na vie, kopesa position te. Linga mutu, mais kopesa Linga mutu, kopesa position te. Moi, j'aime Fally, bato babiki nalinga Fally, mais napesa position te na ye victime. Soki oattaquer nga na ye victime, ye bana orépondre oka na ye victime. Ah oui. Naoke libanda nango kutu te, kokanisa te ke ona kende orchestre mosusu, na orépondre oka wana na kati, topota ka wana na kati. Po Alexi Weti, ntango aloba na Wata, nakangisa ye. Nga alobisaki te, bandaka afinga Wata, nalobisaki te. Tia oloba na oloba na soni, nga aswesaki te. Abondelanga modele tunga bi ofinga Goga na osweso te. Aza mpenza mayele. Bamike Lokamba bayebi ke ngai na okuta Alexi boye, nalobisaki te. Bandaka ase permettre afinga Goga, naswesaki te. Nzambe azoyoka nga, azaka ngai hypocrite te. Alexi ebiki nga neti osola te. Combien de fois na boya opesi mboto ya aobondela nga na to place moko? So nalobi na moto yanga bi okoki kofinga Goga te. Omoni, nga naswesaka Goga, nga azaka hypocrite. Lokola yo ofingi Goga, nga na yo tokoyokanaka jamais. Naloba na éclair, balobaka vérité ti alobaka te. Nga na manike tosololaka te. Avion kaka nde esaki kende toseka mwa moke. Nga na ye mpena tosololaka te mpo na finga Wata. Efa yebisaka bato, nga na mani, manike ayinanga mpo na finga Wata. Lo tomoni Karine Mokonzi, réconciliation na Héritier Watanabe. Bazalaki na Poto, bayambani, bakangi bafoto na Karine. Etant que molobi, lokolo bandi ya likambo. Esalinga bien, mais Karine, il faut yeba nde kochoisir bato. Yo moto ozongisi Wata aza nsima na so vérité. So tokendaka na retirade nde tozala no, lelo tobeta masolo mosusu. Alors na prochaine fois, kobandela so makambo osala ye te. Nga apesi yo confiance makasi, simba confiance wana makasi. Mais le linge sale c'est là en famille. Tu vois, le pardon, c'est une force qui libère. Ah, mutu na ye tokoloba te ke no Karine atika Wata ba ba pire. Ozo comprendre, ata mabe ezali, bolamu mpe ezala. Mpo na ngai esalinga bien olie bazala na barando, bazala na barancune, la vie continue. Esalinga bien, ozomona, le pardon, c'est une force qui libère. Esalinga bien makasi, bazala bien, tu vois. Omoni, ntango bien wana mpe efungola mpe makambo ebele. Ah oui. Voilà, nga esalinga bien, mais la prochaine fois nde ese répété te, esala bien te. Voilà, et ça l'a bien été. Je vois le boss Simon Kamba. Simon Kamba. Quand le billet to mboka mo yo proposer to ki wapi? Tokende na so Dubai. Dubai, to se défouler na biso. Tokende na so Dubai, so se défouler. Se défouler. Tokende Dubai. Obini pour na boss Simon Kamba pour faire ba billet, on a il faut business class. Le boss Simon Le boss Simon Kamba. Babi ba mi balé ta na problème Moko. Te. Aka ye moko. Abi c'est va to fêter na Dubai. To fêter na Dubai. C'est va la tête au Le boss Simon Kamba. Ba mi balé te bota kaka. Donc abi bozwa soin na ye, bozwa soin na ye. Mbala moko makambo ye. En tout cas, merci boss. Hein? Merci boss maman. Merci Simoni Kamba, le petit béton. Le jeune Hein, le millionnaire. Jeune millionnaire baza dete na kati ya kina aka ye moko. Parce que lobi ndeni pona pasteur Mike Kalamba, to moni abeta na Abeta le 27 na nini, na na stade stade de Martyr. Abeta na me na Bercy. En tout cas, naopesi bacourage ebele. Ye par na problème ya motu te, hein. Ah oui, le pasteur Mike Kalamba. Pasteur Mike Kalamba azalaka très gentil, ya na problème ya motu te, ozwa ye na problème te. Au contraire, bato nde balukelaki baproblème. Mais en tout cas, stade de Martyr, tosala tosala mosala. Ah oui. Toyebi ke quand on a déjà fait Dieu avec nous, on va gagner. Tozala wana le 27. Majabu eza su wana. Donc majabu eza wana. Donc en tout cas, bacontinuité ya bien. En tout cas, félicitations na ndenge mpena majabu tobaki majabu. Rafiki ekóma na suka. Bomoni, ayesai bino nabaki comme tokomi nango na suka, candidat bimi. Po gospel esuka na nzela. Rafiki na baki ekoma na suka candidat bimi mwana wana moke ya mobali. Tokomi na wana suka ti. Bamadia bobeta maboko po na baki ekoma na suka. Ah oui. Tokomi na wana suka. Voilà tokomi na suka nzembo nini ya pasteur Mike olingaka ya frère Mike. Nga alingaka faute na nga te na bombama na Yesu e. Likonzi ya makasi esimba bomoi na nga avant osimba nga boma nanu ya Yesu. Soki obomi ye nsima nde olongi nga. Yesu kati na nga akomisa nga elombe. Nazalaka na Nzambe ba boyebi yango. Boya na butu bokoka te. 27 eza somo. 27 eza somo voilà. En tout cas Simon Kamba, Simon Kamba les jeunes millionnaires. Merci vraiment. Papa Fikipo, Maman Nathalie Fikipo, F, B, T, Misala. Ya Willy Mouchene aussi, je te salue. Abana lansaki esusu te. Jael akabulanga na ye. Abenga yo moko? Eh, sana lansaki esusu te. Akabulanga na ye. Nabai natanga suku moye te natanga te. Ya Willy Mouchene, code mondial, je te salue, napesi yo mbote. Napesi ya Jetraf. Gilles Alengeti, son excellence, IGR. Béa Elenge. Béa Elenge, Ngobila Kipula, Louise Nseke, ba mama Château Rouge, ya Lili Makaya, Marie Bonga, Kalate na Kin, napesi Christian Kinoa, ba mbote ebele, napesi ndeko nanga Douglas Kalimasi, napesi mbote tante nanga Régine Ndaya. Voilà, merci. Mon frère Tommy Tuni, mais voilà. Aussi que ya Jimmy Belay, Di Belao. Afuta niongo na ngai. Ni. Nani? Prêtre na bino afuta niongo na ngai. Nabaka na kotika ete ti afuta niongo na ngai. Aisa nga na lansaka ye na film afuta nga niongo te. Bazwi ba problème na mwa Mirajabu na koteli bango afuta niongo te. Nasenga ye niongo na nga na pota bisala oyo olingi. Yaya afuta niongo na nga. Nasalaki mosala. Eh, tosola na Ken ayebi yango. Ke to makambo toswaneli yango na Paris. Ken abipesa ye mbongo yo moto obengaka nga asalela bino mosala. Voilà, tokosola na le boss Jimmy. Na préféré nazala na ngai na Simon Kamba. Na préféré nazala na ngai na Simon Kamba mpenza. Ba boss oyo bakosaka te. Boss moko akosaka te, boss moko bien Simon Kamba vraiment. Eh ate kobengi yo te na na Dubaï, après lobi omoni après na buto omoni na Victoire. Baza ebele. Baza ebele taka ye moko. Te oyo oyo soki obengi akosi bato bakosaka baza. Baza ebele. Baza ebele. Naza te, nazwaki avion na butu. Kaka na butu wana omoni ye na Koko Jambo. Parce que tona boss kaka moko Simon. Simon Kamba. Petit béton. Les jeunes millionnaires. Abis ngano na Saint-Valentin toko fêter na Dubaï. Toke Dubaï toko se tout tout déstressé. Tout déstressé. Bana Dubaï. Bana Dubaï tozoya, bana Dubaï tozoya, bana Dubaï tozoya Simon Kamba, Simon Kamba. Tozoya, Dubaï tozoya. Manike oya susu grâce à Simon Kamba, les jeunes millionnaires petit béton. PV tozala grâce à Simon Kamba Dubaï ça va tomber. Voilà. Merci la bonne guérison na yo. Na CP na bi ke na kokango temps ebele te to tourner sous ebele ça la. Na bi ke bolo bazo bela me ka koloba. Na maloba na nga na Papa za Ali Banda. Oyo bofandi pembeni awa. Ben oui, bona zala nani. Comment oza mauvaise. Elle a mauvaise. Eza zemi neti ba o zemi zemi eza zemi te na zemi te. Oyo olongoli zemi eza lokuta. Eh lokuta. Na na zemi te. Mais so ozwi zemi obota. Bon, moi na 50 ans so eyi na obota. Ah mais na ndimi te. Ah Jonathan obota nga pe na bota. Ah. Simon Kamba. Eh Prince pa oyembela le boss Simon Kamba. Rumba na wana oyembela le boss Simon Kamba. Donc boss aka moko na mboka oyo. Likunya te eh. Yebana bino na kati ya sachet quoi. Merci et tout le monde Sima. Merci à Papa Paul Fiki pour FBT. Merci à eh, ben, bonsoir Linga. Biso c'est plan. Biso déjà j'espère que février tous à Dubaï. Ouais. Na maniké la grâce à les boss Simon Kamba. Tozo qui Dubaï tozo ya après Dubaï nous allons à Paris pour un concert ya. Là-bas na toko ta toko ta Bercy hein. Merci to nous allons parce que tout on appelle le 27. Nazala concert ya pasteur Mike Tozala. Simon Kamba afutelanga billet na ozala. Tozala problème te. Merci na sima kama ezalaki Benjamin Bokonda, je te salue aussi Dani Senda, na mbi bandeko basi bazala. Dani Senda coucou à toi, coucou à Dani Senda. Le manager. Le manager. Toujours. Tika Dani apa na eh. Pardon. Merci, tokoyeba la sima. RNF Lembate. Okangi photo. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.